Bonjour, Balandia le Protestant TV, na émission na bino ouvrons la Bible. Topesi bino mbote lelo mama Myriam azanzoto kolongo. La fois passée azala kite po nzoto bozo mona toujours changé moi climat. Mama Myriam ayoka nzoto malamu te mais lelo elle est en très bonne forme. Mama Myriam zamba pesi biso pema. L'une des raisons topesi nzambe merci pour na ba ope bazolanda biso. Maman Myriam, 2 personnes vont s'abonner les sous-souris Golbani pour Nabango. On appelle sinon merci, Bissika Bozali. En tout cas, ceux qui ont batundé, senga qui n'a pas s'abonner, to pesipe merci na batu oyo, meka qui partager link wana na bino. En tout cas, partout Bozali nzamba pambola bino, nzamba mona bino na kombo na Yesu Christ. Dès que tu vas partager pour s'abonner Zali, au moins place au aimer, place pas comme ko aimer. Au moins place pour la s'abonner au fini wana pe robimselo ba sonnerie misa tout le monde place pour commis toutes au fini wana pour après émission nous soka to sala tant to lancer et ko sonner directement na ba téléphone abino le lot nous continuer sur l'éducation maman Myriam éducation ça est donc très important na vie à mutu et ça ba aventure donc une éducation et ça très importante dans ma famille. Au koye ko sakana ne loko mususu me ko sakana na éducation ti. Parce que éducation de yango zoti ke la libota na donc de génération en génération de tolobaki. Na lingi oyebi lelo mama Myriam eza na ba famille mususu oyo ba yaya baleki bandeko ba solo la rati. Bana mususu papa mususu paza na bana na e mais a éduquer bango te na bomoko. Oui, que ça dans la famille mususu. Ils appellent son papa mususu a botaki a ena mwana tonne tolbaka bona linga la babenga mwana mbanda. Mais au moins baza na bon côté. Attente ezati. Ils appellent éducation malamu parce que faut qu'on éduquer bana na yo parce que mukolo yo kozalate bana wana bango lelo za bango ndem tuba ko continuer na vie parce que lelo pe so tozomona ils ont un conflit sous ce côté dans la famille pour ba boti ba ko éduquer bana na bango te. Vous comprenez? Au moins appelle que bana ba linga na kate, bana ba benga na kate, bana ba solo la kate pour ba parents tant bazali qui vivant, bango bazali ko trouver ngo ba sala qui est fort pour na et mode de vie wana ezala na kati ya libota. To na kosenga na mon fils Samuel atanga na Job 1 verset 18. Il y a un des alliés versés où ils ont fait la émission de Bisso Yandelo. À côté de Job 1, verset 18. Oui. Ouais. Job 1, 18. Oui. Il parlait encore. Lorsque notre messager arriva et annonça: tes fils et tes filles étaient en train de manger et de boire du vin ensemble chez leur frère aîné. Bon, on comprend, maman Myriam. Donc, on a pris cet exemple-là pour nous le baquer. Bana Job. Bazaki habitué tant sous mon na week-end où je donne l'exemple ba il va vandi na grand frère na bango week-end où kuna tant sous ba kepa leki na bango ozo comprendre ils avaient le la mode de vie ils allaient pas na donc cela veut dire Job a éduqué bana na ye après ça ba éducation mo ya bolingo entre bango ozo mona parce que lelo soki famille bazui baza éduqué te ya kozala bomoko yeba ke soki ba parents bazati famille on a et on a pas problème. Yo moni une éducation au Job a pesa ki libotana. Éducation Job a pesa ki libotana eza très bien parce que tant aux autres sangisa bana plus bana pe bolingo za entre bango. Tant aux autres sangisa bana te plus pe bolingo za la te kat na bana. Parce que bana so iba koli ba moni ki baza soudé baza inu baza bomoko ata sur le loso iba koli ba bali ba boti au mona ke bango pe ba kosangisa sous bana na bango donc famille aux a toujours soudé. Oui, vous avez la raison. Pe comment ti le logo mona ba parents il faut ko sangisa ka pe bana parce que lobi bino so libozati. Oui. Muto a kosangisa bango lokola bino azati. Donc papa maman bo sangisa bana ata kutu maman azaki na bana mususu abota place mususu papa bon il est temps tant aux gens avenir ni bo pesa bango éducation wana ya koyeba kozala en famille parce que soki bino mukolo kozala te et que beaucoup eu occasion bo sangisi bango te boyeba ke soki bo sangisi bango te tant bino boza vivant soki bino boza lisusu te et kozala très difficile na bango
bazala soudé. Surtout ceux qui comme le papa sous babotama papa mon côté, babotama maman mon côté, ça crée toujours des problèmes. Donc c'est pourquoi il faut bien éduquer banana biso, ko ba ko pesa bango éducation ba baza bandeko ba baza famille, ba toza ba cousin, to ba toza ba cousine, to ba donc éducation malamu ezali. Donc lelo maman Myriam na mituna oyo nde tozanga na mituna rotuna. Maman Justine déjà yombo topesi yombo te place aux ali. Je signale que le maman Justine azana biso. Maman Myriam na lingi na tuna na mo ba question moko muke. Ba question liboso na na tuna na lobaki na émission uti koleka ba parents bazana droit à erreur na éducation. Bazana droit à erreur te. Parce que maman Myriam na moni na bana na maman Justine. Maman Justine ba parents tolobi ke baza na droit ya erreur te na éducation bazo pesa bana na bango. Oui, bonsoir na bawe ya biso ya balandi nyonso ya les protestants TV. Bonsoir to bonjour bisika nyonso. Ezwami bino nzambe apambola biso nyonso ngolu na ye ezala na mabota na biso nyonso. Merci papa pona motuna wana tokoloba boye éducation eza élément de base na kati ya libota na kati ya vie ya mwana nyonso parce que vie ya mwana ezo dépendre pe na éducation oyo akozwa epa na ye epa na bango pardon éducation oyo baboti na ye bakopesa école ayaka nde kobakisa mais éducation de base ya mwana eutaka nde na libota na ye. Mwana il faut ayeba ke tango azotambola ayebi ke ça c'est interdit, ma mère ou mon père m'a interdit de faire ça. Ayebi ke esiko yo nakoki konyata esiko yo nakoki konyata te oyo nakoki kolia oyo nakoki kolia te oyo nakoki koloba oyo nakoki koloba te wana eza oyo euti kote ya famille na ye éducation de base. Soki aza na éducation de base na ye nde okomona likolo nango molakisi to professeur akoki kobakisa pe oyo akoki kobakisa oyo yaka na kati ya école. Ce n'est pas important, ce n'est pas bien parent oyo raté éducation na yo parce que ceux qui ont raté éducation na yo en tout cas nakoki koloba bomo ya mwana wana eza raté de génération en génération parce que esika yo ko raté yepe akokola na éducation raté wana akokende pe ko transmettre éducation raté na génération na ye alors de génération en génération je crois que koki kozala éducation raté et sengeli na biso n'est pas ko raté éducation ya bana na biso pona bien-être na bango. Oui, merci maman Justine, maman Myriam Oyoki. Ma réponse maman Justine a pessi concernant que ma parents bazana droit à erreur. Oui maman Justine bisiko zali nzamba pambola yo merci na ndengo édifier biso lisusu en tout cas nako lukaka ka kobakisa moi moke na o maman Justine alobi na lingi na ndeko Samuel atangela biso na verset biblique oyo na Deutéronome 4 verset 9. Deutéronome 4 9 je lis au nom de Jésus. Amen. Seulement veille attentivement sur toi-même et garde-toi bien d'oublier les événements dont tu as été témoin. Qu'ils restent gravés dans ta mémoire pour tous les jours de ta vie et en forme-en tes fils et tes petits-fils. Amen. Amen. Nakoluka ko bakisa o maman na biso alobi en tout cas ba parents baza na droit ya RRT. Baza na droit ya RRT pour ko éduquer bana bango parce que éducation o bango ba ko pesa bana bango yango pende ko jouer na vie future ya bana na bango. Soki totali même moi na tango yo éduquer lobi soki yepe abali akotika na ndako ya libala yepe éducation yo édikaki yango pe ko transmettre na bana na ye. Bana na yepe yango ba ko transmettre na bana na bango donc ozo mona ke ezo kita de génération en génération alors c'est vraiment très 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 importante ya ko éduquer bana na libo na kat na libo ta papa Patrick. Oui, bande bozo landa biso. Eza jeté. Eza jeté. Pour oyo zo pesa bana na yo lelo. Nde yango bana no ba pesa bana na bango. Yango baloba ba to récolter kaka auto semaka. Tant ozo pesa mon éducation ya mabe papa, yeba que moi na yo pe akopesa yango susu na bana na ye, bana ne pe ba ko lokota ngo ba pesa yango susu na bana na bango donc de génération en génération ozo mona ke famille wana ezozala ya kopeba. Pe na koyoka oyo Bible lobi. Nzambe se azo kebisa. Azo kebisa pour la éducation.
Donc, eza aventure était vraiment papa nga kutu na kina musika maman Myriam kolobake soki omoni mwana na yo azana muninga moko azaka na éducation mabe. Ah, il faut kabola bango. Oui, tout à fait. Faut kabola bango. Donc vraiment balandi toza rude te obalobaka mais le sengito loba ndenge nini sengeli parce que na loba ke ezana batu mususu na mokilo bazwa musala o baza bien éduqué. Ezana batu mususu ba perda misala po baza mal éduqué. Ozo comprendre. Ya wana na ba classe tout le monde a tant demandé kotanga ezaka toujours na nini bazali kosala na bulletin. Au moins bazo koma oui moi na zui a passé mais baké na place bazo koma conduite ya mwana médiocre bien très bien. Et ça très important. Et puis qu'on entend que tout ça notre école quoi ba collège Boboto. Au corps ko pela lokola moi. Mais si on a une bonne éducation, éducation na yo, conduite na yo, donc mode de vie na yo ça malamu. Eh, na ba 65, na ba 90% na yo. Ba bo sanganyeza ka soki uzana conduite médiocre 2. La fin de l'année, il faut longue école. Attention aux gens qui 70 quelques pourcents, donc quel que soit le pourcentage, donc, papa, tout ça, l'aventure, tu na point, tout bête à peine cité. Des maman Justine, elle va film, les aventures, mais maman Justine, n'a zongé sur pas na tout na question, il y a. Et là, on dit, maman Justine, parce que Samuel a aussi tant un verset biblique, parce que les lots, maman Myriam, tout ça, dans l'éducation, ils ont dans l'olengé. Éducation ya bantu ezali éducation ya mindele ezali na Afrique du Sud toujours mona sponto zoka ba kosa bazana éducation na bango ba o to benga ba métis baza na éducation na bango na bon tout ça pe na ba mindele baza pe na ba façon na bango akozala. Mais maman Justine, qu'est-ce que vous pensez na éducation chrétienne to éducation biblique? Donc, apport, il y a éducation biblique. Apport, il y a éducation biblique dans la famille. Maman Justine, au monde yango, ils ont donné pour un apport, il y a éducation biblique. Oui, papa, merci pour la motuna. On a répondre boye. Biso toza ba Christ ou toza ba chrétien. Notre référence, c'est la Bible. Je crois que chacun de nous ne donne que ce qu'elle a. Et ce que nous avons de meilleur, c'est la Bible. Notre enseignement doit être basé sur la Bible parce que nous sommes chrétiens. Nous devons avoir des enseignements avec nos enfants basés sur la Bible. Il y a beaucoup des églises, il y a beaucoup de croyances religieuses, il y a beaucoup de confessions religieuses, mais je crois que nous, en tant que chrétiens, pour ne pas perdre nos enfants, pour que les enfants ne se perdent pas un jour, nous devons les enseigner. Ils doivent avoir des études bibliques, c'est très important pour eux. Si nous allons... Maman Justine, à l'obbi, par où il y a monnaie pour l'éducation, apport, il y a éducation en Zambie. Oh, maman Justine a lobby en tout cas et sungi biso pe lisusu parce que eza très importante. Il y a ko éduquer ba na biso bibliquement, ko la kisaba na biso parole ya Nzambe, ko lobela ba na biso liloba la Nzambe na yango tellement tozana émission na biso za ouvrant la Bible na senga na ndeko Samuel la fungo la biso na Ephésiens 6 verset 4. Ephésiens 6 4, je lis encore au nom de Jésus. Amen. Vous, Père, n'exagérez pas vos enfants. N'exaspérez pas vos enfants. Mais élevez-les en les éduquant et en les conseillant d'une manière conforme à la volonté du Seigneur. Amen. Amen. Toyoki biso sondenge verset o elobi etomba na Nzambe na mokilo ya se esenge na biso topesa bana éducation o ezali ya bonzambe. Parce que tant au moins yo azana éducation azokola na kobanga Nzambe papa Patrick ako sala makambo kaka te ozo sepesa ba parents na ye to ozo sepesa ba voisins mais ako sala ozo sepelisa Nzambe. Alors mwana oyo azali lipamboli mwana oyo azape ko tambola na botosi eza mwana oyo azotambola d'abord premièrement na kotosa Nzambe. Alors eza très important na ba parents koyeba ko éduquer bana bibliquement ko lakisa bana makambo na Nzambe to mwana lelo bana oyo bakoli
na baparents oyo baza bachrétien bano bakoli na baparole ya nzambe omona façon na bango de vivre kozala différent même na bana oyo baza na bango éduqué mais baza éduqué bibliquement te omona vraiment différence et ozala wana entre bango. Oh, na point olobi wana mama Myriam na ngina loba eza na mola ndeko mo alanda biso fakoko ya fakoko na pesi mbote na yebi so waza na Kinshasa so paza na Europe na yebi te bon na pesi mbote fakoko na Facebook na ye akoma mkomoko novela soyo vraiment je donne un exemple bon biso to nazana nga contre makamte nazolo bakaka bon nde na yo kakape novelas ezolakisa bafilme moko boye oyo ezopesa éducation te ozo comprendre bolimbisanga mpena na point na bi toza direct sikoyo eloko na ngi naloba papa malamu soki olingi bana na bazwa éducation comparé ba chaîne ya télévision na liloba na nzambe comparé ba ninga ya bana na bino na liloba na nzambe comparé comportement na bino ya ba papa bozo afficher liboso na bana na liloba na nzambe parce que soki to tangi wana Samuel otanga deuxième partie ya nini watanga boyo ka Ephésiens 6:4 boyo ka deuxième partie nango ndenge nzambe alobi mais élevez-les en les éduquant et les conseillant d'une manière conforme à la volonté du Seigneur. Amen. Donc bo kolisa bana na bino na ko éduquer bango na ndenge ya bonzambe. Papa Patrick so totali bien na ba parents oyo bazokolisa bana na bango na éducation oyo ya kubani nzambe omona bakolakisa bana na bango même façon ko s'habiller bakolakisa bana na bango façon ya langage na bango ya façon na bango de parler bakolakisa bana na bango attitude nini bakoki na kozala devant les gens bakolakisa bana na bango façon nini bakoki ko se comporter tant bazana bato ata soki bake na ba famille omoni bana bakoli na famille chrétienne Papa Patrick eyebanaka toujours tomi kosate eyebanaka parce que omona ata soki baye na famille moko boye bake admettons bake fête des enfants bon eza na excité au lobi famille chrétienne ngai bon famille chrétienne pour kombo na chrétienté mokili momba batu mbeli balati mais bana oyo bakoli na bonzambe comme mutu no sabola tane pe kombo ya chrétien merci Papa Patrick bana bakoli na bonzambe omona que ata soki bakendaki fête mo quelque part omona attitude ya bana ne eza différent mais omona ke bana na boza na façon moko boye bake ba o baye ba benga bango moi ba mo santu baye ba mo santu baye ba balinga na bango boye te omona ke moi respect mo ke rondo za na bana wana ete bana balinga boye te papa bango balinga boye te bana bazala boye omona na soki ayebo omona ke ete ba o balata bango penza mengi ba ombondo balata donc omona ke éducation na pe e jouer makasi penza na vie ya bana biso ko bana o bakoli bongo yango peni ba ko inculquer na bana na bango lisusu donc omona ke zo kende de génération en génération bana mo ba otambusa mape na mobangi nzambe donc to koloba ba boti boye ba ke éducation yango nde mute botaka réputation éducation parce que tant ozotangisa ozolakisa bana no via bonzambe donc elakisi kozolakisa bana na yo kotanga bible tant mwana aza na temps ya kotanga bible nyonso azoméditer ozosola na ye maloba na nzambe omwa ke ezokota ye ayebi ke non nzambe apekisa boye nzambe alobi totambola boye nzambe alobi boye nzoto neza temple ya saint esprit nzoto nofosala nango boye il faut nalata boye po esepelisa nzambe il faut na se comporter boye po esepelisa donc ozomona ke bana babandokola kaka na makambo etali bible. Donc ce peut totalement bien nzambe asengi na biso. Donc c'est une obligation que to kolisa bana na biso na ba éducation o ya volonté na nzambe. Donc éducation na o nzambe alini nde to vivre. Donc vraiment na nina beta sete moko. Ozala bantu. Ozala nilotique. Ozala mundele. Ozala noir, ozala métis. Éducation auto que c'est que pesa batu nzambe alobi na biso to puiser yango na makambo ya bonzambe so na pete toza ba imitateur ya Christ donc esengeli na biso to sala makambo ezo sepelisa nzambe vraiment to éducation malamu yango na ko kene mo musika ba parents est-ce que vous aurez pas temps ya ko bondela na bana na bino est-ce que vous aurez pas temps ya ko bino mo ko fo tanga pe makambo nzambe bo éduquer bana maman Christine maman Justine lelo vraiment maman Justine maman Esther Oleko na peso bambote na aunt nanga Bernadette Oleko na moni papa Patrick atani maman Christine
on a profité na pesi bino ba bon boza. nazo tout na maman Justine question oya suka. Est-ce que âge ya ko pesa éducation na bana ils ont un âge moko limite qui est bon ba parents que ba bi bon to komi et pour na biso yo komi tant sous na 50 ans biso toza sous na droit ko pesa éducation te maman Justine est-ce que bana baza na et âge ya ko pesa éducation ils ont na suka to ils ont na suka te. Oui papa pona motuna ya koloba soki eza na âge moko oyo tokoki kotika koeduke nakanisi âge ya kotika koeduke eza te mais seulement nakoloba ke eza na âge moko soki mwana atteindre maturité ozo eduke mwana aza nanu moke ntango azokola na éducation opesaki ayebi bavaleur oyo otiaki na kati na ye ayebi oyo akosala osi oeduke mais ntango mwana atteindre maturité je pense que eza lisusu ta ya koeduke te komi ta ya koobserve mpe kopesa conseil esika omoni ke mwana akangaki éducation na yo malamu te conseil na yo malamu te esengeli sikoyo kokonseye mwana na lolenge mosusu mpona ntango tokendaka so tolobi éducation tokendaka na fimbu esika omoni ke mwana oyebisaki ye likambo asali yango ndenge esengeli te éducation oyo opesaki mwana azosala yango lolenge oyo olingaki te nakanisi tokendaka ntina kobeta mwana mwa fimbu mwa punition mwa boye mpona koloba mwana ayebaka eloko oyo asali eza mabe eloko oyo osali akoki kosala yango te toutilisaka tous les moyens pour que mwana oyo eza tous les moyens humains bien sûr oyo po mwana azwa éducation malamu mwana ayebake oyo eza mabe oyo eza malamu oyeba kotrace nzela oyo lingi mpona mwana na yo mais nakanisi ke soki mwana akoli akomi quand même mature oyo tolobaka ou majeur nakanisi na moma wana eza lisusu ta ya éducation te ekomi ta ya conseil ya kolobela mwana ozopesa ye baconseil par rapport na nde lolenge na ye ya kotambola na éducation oyo opesaki soki omoni ke esimbi te eza lisusu moma ya koeduke te nakanisi soki mwana si ekomi moma ya kopesa conseil tozokende na mwana kolandela na bizaleli na ye omoni esika omoni ke esengeli bongo te nakanisi ekomi ere ya kopesa conseil soki eza na age oyo soki age ezali ya koloba ke kotika koeduke nakoki koloba oui parce que soki mwana aza majeur eza lisusu éducation te komi conseil par rapport à éducation oyo opesaki ozo observer ce qui ne va pas il faut conseiller essayer de corriger et de conduire l'enfant na nzela oyo esengeli je crois que oui eza na age oyo il faut arrêter d'éduquer mais kovanda maintenant observer et avec des conseils pour aider l'enfant, conduire l'enfant. C'est ce que je peux dire. Merci papa. Merci maman Justine. Maman Myriam Moki, maman Justine Alobi concernant éducation sur les anajou et tant les ana Nicolo Botiki papa Olubasio et Loroté Olingo Urbani. Maman Justine a raison en tout cas éducation ils ont vraiment motu ya la vie abattu et puis éducation ils ont na âge moko oyo ba parents basuka kapona ko éduquer bana na sengi na frère Samuel atangi na biso na Proverbe 22 verset 6. Proverbe 22 6 je lis au nom de Jésus. Amen. Apprends à l'enfant le chemin qu'il doit suivre. Même quand il sera vieux, il n'en déviera pas. Amen. Par rapport à la question na biso o na moni oui ba eza na âge moko o ba parents bazaka limité pour na ko pesa ba ko éduquer ba na bango papa Patrick. Par rapport à verset na biso to tu kotanga to moni ete Bible même ezaki na limite moni que tant o éduquer moi na yo tango azana mwana pour éducation na et landaye tango akokoma vieux. Donc cela signifie que éducation ça rappelle na limite moko boy mais conseil et si la kate nde maman Justine alobi conseil sous kakate parce que moi nata soki abali papa to maman akoleba opesa moi ne conseil te vraiment bande ko bozolanda biso exacte ke lelo mwana na abali afin na ndako libala problème ezali oye ozui fimbu ubandi ko beta mwana na ona miso
na miso mobali na ye wana papa to mama akoki osala yango te parce que déjà oconseillaki mwana na yo donc soki déjà opesaki mwana na yo éducation de base déjà important azalaki na ndako na yo tolobaki bien na question numéro 1 éducation ntango ozwi éduke mwana na yo oza na droit ya erreur te parce que yango nde ekolanda ye na vie future na ye alors ntango mwana na yo abali aza lisusu na besoin ya éducation na yo mpenza comme tel te parce que mwana na yo akomi dépendre na mobali na ye mpe akomi mpe na belle famille ezali akomi mpe na belle famille mwana no mpe ya mobali akomi dépendre mpe na mwasi na ye alors kuna nde tolakisaka sikoyo éducation oyo tozwaki na baboti donc na kati ya ndako ya libala nde sikoyo tolakisaka oyo baparent bapesaki biso toye sikoyo koexploite ngo kati na ndako na libala alors yo sikoyo na kana ndenge olobi ke mwana asali mabe oyo obeti ye non na ka wana papa to mama akoya nde kopesa conseil yande toyoki mama Justine alobi donc yo koya wana sikoyo nde mpona kopesa conseil parce que mwana no aza lisusu na age oyo okoki kosimbe na nzoto te obeta aza lisusu na age te oyo okoki komaltraite ye mais aza déjà marié surtout na bana basi papa Patrick atodépendre na mobali neti nga naodépendre na yo soki lelo problème moko arrivé to elo moko esali nakoyaka premièrement d'abord nakoya epai na yo lelo so tomoni comportement na ngai eza mabe libanda bato bakoakize nde yo omoni baoya papa Patrick ndenge nini otikaka mwasi na yo ase comporte boye baoluka mama elene te parce que bayebi ke na minute oyo naza su ya mama elene na papa Baudouin te na minute oyo naza na sous responsabilité ya papa Patrick vraiment nzambe apambola bino bandeko ya ouvrons la Bible mama Bijou Kadima mama Bijou Kadima na papa Stani wana bapare na biso tolingaka bango mingi nayi kolobaka abo bandeko tozokita po tosisa émission na biso moboti oyo abetaka mama mingi azolona mabe na bizaleli ya bana na ye moboti oyo baswanaka te na miso ya bana bazo éduquer bana malamu eza ba mama misusu lelo tozoloba mo ba éducation na ngina toucher mo muke na kati ya éducation pe eza kolakisa bana kolamba kolakisa bana misala kolakisa bana koyeba ndenge nini kovanda na batu kolakisa bana ndenge koyeba kotanda mbetu kolakisa bana ndenge nini koyeba mupaya ndenge ye na ndako ndenge nini bokoyi kovanda na ye koki kolakisa pe mwana ndenge nini na table bozo kolia ndenge nini boko se servir biloko wana nyonso ezali ba éducation ozo Patrick yango wana na neloba par rapport ya oyo toloba oyo na kozwa question moko boye ninga kaka na mutu peut-être tant so ezapena ba peso bakoki komeka koposer biso mutu musa koki oposer papa Patrick olobi bien que éducation tolobi bien que éducation sous kaka tant mwana za non pas baboti tant mwana kendaka na ndako ni ya libala ekomaka conseil alors sosko mutu moko azolanda biso peut-être comme si bazana bakoki koloba pe que non na baboti oyo balakisi na mama oyo alakisi mwana na ye kolamba te siko mwana na kati ya ndako ya libala ntango ayeba olamba te réaction siko ya mama na ye ifo ezala ndenge nini aya siko banda koconseiller to aya siko koéduke to aya siko kolakisa ye bon boyoki mutuna wana eza mutuna mo makasi ya wana pour éviter des choses comme ça faut que ça ndenge loba na nzambe lobi faut kolakisa bana na bino po mikolo oyo bakokola siko na oyo se retrouver na ka wana na minute oyo siko soki bokomi na ka oyo mwasi ayebi kolamba te mwasi ayebi kolamba te oyo réponse euti epa na ngai papa Patrick ntango nabali mwasi aza na baboti na ye mwasi nga mpe naza na baboti na ngai mwana wana aza akomi mpe mwana ya mama na ngai mwana mpe ya papa na ngai soki arivaki na yango balobaka tanso na fiançailles esengaka tanso mpona koya mpe koyeba na bizaleli ndeni kolamba ozo comprendre mais soki ezaki mwasi ayebi kolamba te eza lokola neti biso tanso toza bangala yango nazokende eza lokola nga naza mongala yo eza mutu tanso oza mama ya bandu bo biloko oyo tanso ya bangala yo oyebaki kolamba te mais ntango okoti na ndako ya libala oyebi kaka kolamba yango te tanso mpo bino na bandu bolambaka yango te siko qu'est-ce que je peux faire eza nango mabe te mama na nga pakoki kolakisa biloko wana onga naliaka alakisi yo eza nango mabe te eza trop tard te kopesa conseil komema toli kolakisa ndenge nini kolamba tant tozoloba éducation
et donc ça fait soki totali bien wana sikoyo ekomi mobali akosunga mwasi ne parce que mobali po mwasi na mingi ezala komo dépendre na akoma kodépendre donc mobali nde sikoyo akovandisa mwasi yebisi ete mwasi na omona okondo oyo boyamba te boye soit toluka mama na ngai awa ou bien mama na yo mpe mama donc ayaka eza nango kaka mama donc mpona kobongisa tokomi na suka nzambe apambola bino vraiment numéro yango wana whatsapp botindela biso basujet na bino tozolobela ya kobakisa kaka eza que nous avons un Dieu excellent nyonso tokosala na mokili oyo ase esengeli na biso ezala excellent lokola nzambe na biso. Les parents, priez pour vos enfants. Amen. Il faut beaucoup prier pour vos enfants. Bobondelaka mingi pona bana na bino pona banzela bazokende pona ba éducation ba classe bazotanga na ba université na ba école makambo eze belé donc beaucoup de éducation ya Nzambe na kati ya mabota Nzamba kopambola bino. Vraiment vous partagez mission na ba partager link vous betela baninga bino ma solo bo expliquer bango pe pona ko s'abonner bo aimer bo s'abonner bo fini pe sonnerie wana ya toute pour ta émission nyonso ekoleka po batebele ono papa Patrick bozo sala émission to sala ki mais yo o s'abonner mais au final qui place à sonnerie wana te Zambe ya likolo apambola bino na pesi mbote na bande konyoso na batnyoso. Merci na Samuel Yemba oyo atangile biso ba verset biblique. Merci na mwana nga Emmanuel oazo kokisa 6 ans avant to bande émission banda kaka 1 2 3 ready action. Donc ça biso to banda ndeto mona be mission banda Nzamba pambola bino. Merci na batunios bazo soutenir biso na ba surtout toza na département na biso moko ozo soutenir émission Le Protestant et ouvrons la Bible Nzamba pambola bino ba partenaire na biso. Donc Nzamba pambola bino tokutana na bino prochainement. Bye bye. Bye bye.